Voilà. Izioma azongi amemi nzungu akende na ebale. Sûrement l'équipe azwa mpe moninga bakende nzela moko. Ah, ndeko na ngai Izioma, boni? Mama e. Eh, ye Izioma azali awa. Nzoka asali voyage. Awa tomoni famille ya tata na ye. Ah, boni mwana na biso? Ah, elo nini ememi yo na mboka na biso? Nakasi likambo eza te. Na ye nde kovanda awa mpo na une semaine. Eh, wana eza malamu mpenza. Ebo kasi papa na yo, ndeko na ngai. Ah, aza malamu. Papa aza na ye malamu. Afoma. Nakasi olamba eloko kuna kolia. Ndeko, yo na bilei. Toke na kati, bilei ezangaka te awa. Tomoni famille bayambi ye mpe malamu. Bavandi. Isioma, namoni osala na yo kitoko na miso mpenza. Ehe. Isioma mwana na ngai. Papa na yo Alobelaki ngai kozoboya mibali nyonso bayaki kobala yo. Mpo na nini mwana na ngai? Oh, don't you want to get married? Olingi obala na yo te ofanda kaka boye? Auntie, Tata mwasi, do not understand. oko comprendre te. I am Prince. I am in love. Ngai na Prince Obi And we meant to tolingani stay makasi. together. Tolingani mpe bolingo na biso eza nango kitoko. What do you mean, Isioma? Ah, olingi oloba nini wana So you Isioma? mean you will not get married to Olingi any oloba other ke man except okoki me? kobala mobali mosusu te apart Prince? Yes. Oui. Pe bongo na suki wana. E babandi kaka na lisolo oyo ya mibali. Boyoke wapi? Bayoki pe réponse. Ah. Tala, moto oyo yoka ngai malamu. Jamais nakozala mwasi na yo. Esi nalinga moto mosusu. Pardon, comprendre ngai yo. S'il te plaît. Isioma nabondeli yo pardon. Nabondeli yo na kombo ya banzambe, pardon. S'il te plaît ngai na tobalana, tolingani mpenza, tovanda. Nalingi yo mingi, nalingi ozala mama bana na ngai. Eh, wakego, pardon, lobela nga ko. Motoi, yoka ngai. Yoka fongola matoi. Tika nga na kimia. Excuse nga. Akugo. Toke na biso. Nzoka mwana mobali moko boye akrake na ye ba ba beauté na ye a craquer na ye kaka isioma ça va na sola na ye kasi kobanga te tosola kasi pardon na koperdre ye pamba pardon sola na ye pardon motema eza motema eza kaka moko motema ekokufa ekokata pamba na kokufa masolo mosusu ya bolingo mpe koto oyo ezalaka nango isioma me mwana mwasi yango akufa nde kaka prince obi mpo ye azokana un jour akoma princesse mpe reine ya mboka soki alingi yo yo kopesa lokumu te eh, koka mpasi te nayebi ndenge ezosala yo ndimela ngai nakolobela ye mpe akokomprendre yo e azobetaka lisolo partout tala lobela ye mpo na nga pardon nalingi ye makasi Aza inspiration na ngai. Pardon naza na mosusu te pardon soya na ye. Ça va na soya na ye. Eh? Pardon soya na moninga no pardon. Thank you so much, eh? Merci mingi kasi merci. Banzambe ba pambola yo. Oh? Ça va na ke na ngai. Let me start going. Okay, bye bye. Just narrate my adventure to her. Oh? Moto moko azokufa na motema. Espoir ezosila kasi molende kaka mpo na bolingo. Tala si nalobelaki yo moto oyo. Tala nazo continuer kolobela yo. Ekosimba te ekosimba. Ekosimba nango izioma. Ozoseka? Ebo sikoyo nazo comprendre te problème eza wapi soki nalingi yo eh mpo nazo traite nga boye ko talaka nde nalingi yo vraiment ekosimba okanisi eh ekosimba eh ekosimba ko ça va zela kasi naya mwana mobali sikoyo nde apemi mwana mwasi alobi zela kasi ekosimba mokolo nini ekosimba kaka Linta, boni oza malamu eh? Lelo aseki. Mwana mobali penza mino libanda. Oh, azozela Izioma akotaki na ndako. Nzoka azwi mai ake kosopela ye. Oh! Next time you try this. Tala, mbala nsima soki omeki makambo oyo okoyeba ngai. Isioma. Binta, please. I'm sorry, forgive Ah, her. pardon, eh, limbisa ye pardon, esalo mabe te pardon. Pourquoi lui de Ah, ekomi boye bolingo yango nde yango oyo. Forgive her, please. Oh. Pardon, limbisa ye pardon, pardon, limbisa ye. Eh, mwana mobali, baloba molende kaka mpo na kokanga kipungupungu esengeli kotia mwa soyi. Ah, bandeko lisolo yango ekosila wapi awa ekoti masolo ya bolingo. Ekosuka wapi tozela tolanda bongo suite ya makambo. C'est reparti.